Yaya Leki na bino Patricia Leki. Lelo tokolobela ezaleli ya ba chauffeur. Tant tomoni ba chauffeur to sangisi pe déjà na ba roulage. Kana nyonso twana olobela yango ngai moko te na koloba yango na ndeko na ngai Bénédicte Nzolantima. Bonjour maman Bénédicte Nzolantima. Bonjour maman Patricia Leki. Boni. Namoni bafete eleka malamu tune bana bino. Bafete eleka malamu TV. Toza na matanga tofeda tozalita na ndako. Oh, ah bon, mes condoléances. Maman Bénédicte Nzolantima, balandi sport télévision baza posa bayeba nani nini maman Bénédicte Nzolantima. Bénédicte Nzolantima aza moko ya baanimatrice ya sport télévision. Merci beaucoup. Balandi sport télévision Nzolantima maman Bénédicte Utukoloba na biso azali moko ya baanimatrice na kati ya sport télévision. Maman Bénédicte Nzolantima toleki na mokuna ya liboso mbala moko toyeba comportement ya bakumbi mituka ya ville ya Kinshasa eza mpenza ndenge nini? Vraiment comportement ya ba chauffeur ya ville ya Kinshasa eza mabe makasi lolenge nini baza barespectaka eloko code de la route te donc bakumba mutu kaka bongoka mamemaka na loyenge kako. Ah, donc ba chauffeur ya ville ya Kinshasa bino borespecta na bino mpenza code de la route te donc borespecta na bino nyonso te. Maman Bénédicte, est-ce que ba chauffeur ya ville ya Kinshasa mpe bazala na ba permis de conduire? Wana vraiment à 100% n'indimi te ke bakokumba ta 80% oyo baya ba permis de conduire. Pour tout le monde rebelle, chauffeur aza na ye oyo vraiment patron apesi ye na ba permis de conduire na ye nyonso na mikanda ye nyonso aza nango mais omona na komi na certain niveau mo acede ningani mutu nde accident wana aopesi jamais ba permis de conduire donc soki okende ake ye amemi bato rebele akomi quelque part bakolage bakangi ye zoka mokoye mutuka ayebi te na moto asedaki ayebi te donc bachauffeur ya bachauffeur na biso baza na bapermis de conduire te mingi bazomema bavoiture wana na boulevard mais permis de conduire bazala nango. Merci beaucoup maman Bénédicte balandi ya sport télévision outi kolanda nde maman Bénédicte alobi na biso bakumbi mituka ebele bino kozala bino na bapermis de conduire te eloko ezolakisa ozali chauffeur exact botika mpe système ya kosede mituka epai ya bandeko to mpe ya baninga na bino eza mpenza malamu te mpo bazomema milimo ya bato mpo mpenza bandeko nanga kokomisa bachauffeur ochange mpenza comportement na bino oyo eza émission na bino ya changement de mentalité mpenza tochange mentalité mpo ville yango mpenza emeka mpenza kobonga propriétaire ya mituka to mpe bapatron ya mituka bomeka mpenza kotya bachauffeur mpenza na nzela mpenza bomeka kozongisa bango systeme ya kopesa moninga motuka eza mpenza malamu te mpo bazomema bavie ya bato so likama eye ndeko propriétaire ya motuka yebaka epasi na ekozonga epai na yo mama Bénédicte bachauffeur na biso mpe ya Kinshasa bakomi na habitude ya systeme oyo baobengaka demi terrain tuka mpenga na yo kaka mpa balansi ya sport télévision eza mpenza ndenge nini? Système à demi-terrain et ça système au chauffeur na ba receveur au bâtier nest trajet par exemple pour banda Victoire ti awa par au katango na trois parties. Ah bon? Na partir à kuna ba beli 7e. Na kuna zaki victime na on komoko. À partir de Victoire ba beli 7e. Même voiture wana surpris na kitabwe. Matete na kit na tika na voiture wana. Donc comme il a banuana ba belle lisusu quartier 1 na tika donc à partir on déjà na fait déjà 1500 déjà quartier 1 donc ici na quartier 1 na moi même receveur wana alati obele là Pascal na zone ici na même tuka wana mais na de fait na futa rara peut-être 1000 francs ko banda wana ti na trajet na c'est donc les demi-terrain donc wana ba bandu ba receveur na ba chauffeur bazoza na côté wana au mambutu ya ba demi-terrain donc mokonza mboka il faut moi veiller na makambo wana ba demi-terrain bazomema vraiment embouteillage bazomema pasi tozonyokwama na makambo ya ba demi-terrain. Merci beaucoup. Ministre ya transport outi kolanda nde mama Bénédicte alobi ye pa matanga motuka donc eza lokola peuple mobimba esengi to mpe elobi na kati na likambo wana mais kana kotala mpenza système ya demi-terrain mpenza bachauffeur bayeli biso na kati ya ville ya Kinshasa mpenza eza mpenza pasi kuta kobima na 2500 me akokoma nde liboso place akutani na kokoso moto akendaki to esika akendaki esimbi ta kozonga ndenge nini donc
tout cas penza komeka penza kobongisa penza bakonzi ya mboka émission oyo nazobeta c'est déjà changement de mentalité congolais a changé mentalité penza ekozala penza malamu penza bakampi ya mboka bachauffeur penza bomeka penza kochange botika système ya demi-terrain onyokola baza bandeko na oti okobela pascal mbamoko tokomisi bato bisika esenge na montant moko eza mpe valable mpa kokofuta facilement en tout cas penza bandeko bachauffeur bosunga biso bosalisa biso mama Bénédicte embouteillage ezotona na ville ya Kinshasa basala nzela lokola basali te eza mpenza nini eza mpenza na base ya banani nde bazokraye mpenza embouteillage ana mpenza oyeba te utaka wapi Maman Patricia embouteillage wana na oyo tozomona na baboulevard na biso eza causé par bachauffeur bango moko nanu na baroulage na baroulage mpe bango moko baza baauteur ya baembouteillage lokwa dernièrement awa nautaki esika moko naozonga embouteillage na nsima embouteillage bouchon bavoiture ebouge te tokomaka maleme nzoka liboso wana ezalaki na roulage moko atelemisaka motuka mpo azwa mo 500 medeso bana mais akosenike na nsima na ye eza na bavoiture etelemi ebele ezozela donc wana nde nasepeli mission oyo maa participe ezobi changement de mentalité donc changement de mentalité fe kotana na mitu ya bachauffeur na ya baroulage poso changement de mentalité ekoti roulage osenga sur 5 fois te mpo gouvernement de futaka ye so mpe ke changement de mentalité ekoti chauffeur mpe akorespecte code de la route donc akorespecte yango akotambwisa voiture nesenile donc bachauffeur na baroulage bazocrée embouteillage na ville ya Kinshasa donc bazorespecte eloko te. Merci beaucoup Maman Bénédicte. Maman Bénédicte alobi na biso donc embouteillage ongana totokamaka nango nzoka nde bafondateur nango ezalaka bachauffeur na baroulage e bandeko baroulage bomeka mpenza kobongisa mpa kotika bitiki wana ya kotemisa mosusu mpona kopénalise peuple mobima ya mosusu azokende makambo eza très important tel kende eti ngai mpona yawa na nyokomi na mpasi mpenza embouteillage epesika mpenza mpasi mpenza antuka mpenza bandeko baroulage bomeka bongisa bino kozalaka wana mpona kofungola nzela mais non mpona kokanga nzela antuka mpenza bandeko baroulage bobongisa bandeko bachauffeur borespecte code de la route bomemaka milimo ya bato pardon bandeko nanga bomeka mpenza kobongisa eza mpenza malamu. Mama Bénédicte constat moko nasalinga mo na mati na motuka oyebi ke bareceveur bachauffeur bayebi kofinga na nzela ntuka mpenza yango te nayoki ndeko mwana transport oyo bayango babotamaka na bandeko te na bafamille te to ndenge nini donc bafingaka akomela masanga na nzela kolongolela mpa na nzela aza alaise au chaleur antuka mpenza nayebi te mpenza so mpo na yo mpenza elobelaka nini to mpe ngoloba nini na bachauffeur baolanda yango kovanda kosinga bachauffeur wana bazakoma balandaka mingi émission oyo ya changement de mentalité mpo soki changement de mentalité ekoti chauffeur olongola nini elamba na nzela te mpo ayebi ke eza mabe eza contre merce makambo basala wana kofinga bainsulte na nzela ayebi bien ke aza na nzela mais azofinga azoganga azosala makambo ya bien te donc bandeko bachauffeur changement de mentalité fo kota na bapoint nyonso donc ekota na bapoint nyonso esabi ke chauffeur aza motu moko nakoloba aza bandi te chauffeur aza motu moko ya mayele mpo bachauffeur wana bakumbaka na ndimi te ke bazaka awuti na ndako awuti kaka na ndako bango tokumba te bakota yango nini auto école yango wana mpe na kotinga bandeko na biso bachauffeur eza te ate ke maa patricia lekili nde aza boye ayebi kokumba nga mpe na ye maa patricia alakisaka yango tokomona mpe makambo mabe ebele esalema neti boye nga nakota yango auto école te nayemba maa patricia nde aza boye alakisinga donc nakoyeba code de la route te nakoyeba te ndenge kostationne motuka mpo nakitisa baclient nanga donc nyonso wana ntongo oza na auto école bakolakisa yo neti soki babi fe rouge epeli yo ifo telema bapasise bale donc nyonso wana eza changement de mentalité donc bachauffeur soki boleka na nini na auto école te bokende ata recyclage bokende soki koyekola malamu mpo bomemaka bavi ya bato. Merci beaucoup Maman Bénédicte. Ndeko na ngai oyebi kokuma motuka kobenda mwana nkasi te kolakise motuka na ndenge ya kolakise kaka yepa yeba koyeba kokumba motuka eza lokola motu mpenza azomema charge mobima azomema charge mobima azokumba bato
bandeko na ngai ntango yo olakisi formation me olakisi makambo nyonso te olakisi nde basimbaka volanga olakisi ete nde barespectaka nzela antuka bandeko na yango tika kosala bongo soki oza posa ndeko to mpe mwana kasi no yekola motuka tinda ye na bisika esengeli oyo balakisaka kokumba motuka eza mpenza malamu te kofinga na nzela eza mpenza poli te tokutaka mpe na bamama tokutaka mpe na bapapa toza mpe na bandeko kofinga ndeko na yo mpo nazangi bongo ya transport okofinga bensilti moko mpenza eza mpenza propre te na miso ya batulian na yo na baturiante na yo toka mpenza bandeko bachauffeur totika mpenza habitude wana ya kofinga na nzela mama Bénédicte motuna oyo euti mpa balanda sport télévision baza mposa bayeba okomona moto auti bitabe azoya vers campem afutaki na ale 500 francs mais na retour baoyebisi 1000 francs ezalaka mpena nini trajet bakisamaka to ndeni mpe na comprendre yango te ezaka même trajet tokendaka na le mais na retour okomi 1000 francs 1500 soki otuni carburant bokona carburant te mais même carburant toyeki non est ce que na le tokenda na mai te tokendaka na carburant mais na retour omona nini yango mpe tokosinga na bakonzi ya mboka nini carburant soki carburant ekiti tomona komata ya batransport boye te omoi même trajet wana ezalaki 500 francs bango bayebi ke carburant emati bamatisi yango 1000 francs donc tokosinga na bakonzi ya mboka bakitisa carburant ya carburant tosenga mpe na bachauffeur bazala na bonne volonté bazala na changement de mentalité ke soki bamoni ke prix oyo ezalaka normal boye basala makambo na koti batika yango kande ezalaka yango émission na sepe yango makasi mapatisa changement de mentalité fe kota na bapoint nyonso changement de mentalité bandeko bachauffeur tolandi distance ezalaka moko baprix bochangeaka bongo poigne kosalaka mabe bopénalisaka bato babima mpenza bomeka mpenza kobongisa epuis tozokende me tozokasuka kaka epa na yo ministre ya transport meka mpenza kofixe mpenza mpe baprix ozala mpona kofixe baprix mpenza ya trajet boye esengi boye meka mpenza kofixe kozala mpe na nsima ya bachauffeur bazodéborde trajet moto akomi kofuta 1000 francs me moto afutelango 3000 francs antuka mpenza ekomi mpenza koexagere na kati ya ville ya Kinshasa mpenza tokosenga na ministre ya transport meka mpenza kotelema mpenza nzela mpe na nsima na bango mpe na baroulage insike bango antuka bango mpe baopesa biso pasi baopesa biso mpenza mpasi mpenza bambuteyage inutile mama arrete biso mo toza mpe na makolo tootambola baosala banzela lokola baosala te mosala ezomona na miso me kaza mbuteyage ezosila te antuka mpenza ministre ya transport meka mpenza kotelemela bachauffeur zala na nsima na bapona makambo ya baprix oyo mpenza emeka mpenza kozwa soli mpenza malamu mama nalingi mpe nayeba lisusu mama Bénédicte bachauffeur bakoma azokuma motuka azolia na ye na nzela azomela masanga na nzela mama ekomosala somo neti jomsuna mati na motuka mama Bénédicte chauffeur azolia ne na nzela azomela ne masanga na nzela donc nakomobanga na bibongo sikosoki vole tengami biso tokosuka soki ongoloba na bachauffeur ana mpenzani tolinda kopesa bachauffeur wana oyo bamelaka masanga na motuka te liboso ya volant na koyebisa bango batika na comportement wana mpo masanga ntongo ozomela masanga okoperdre contrôle okomemisa bato mosusu mpo omemi milimo ya bato okomemisa na accident eza mabe bandeko bachauffeur omeka mpe komona mpo ozali na tala soki oyebi komela no masanga oyebi ke na sisa mosala ya tel heure okende yo calmement oke oliki na volant omelaka masanga eza bien te bandeko bachauffeur donc bochange comportement wana eza bien te bomemaka milimo ya bato bino mongo mpe bozala na kati ya mituka donc bokumba malamu bokomisaka bato ma destination na bango ndenge esengeli. Merci beaucoup mama Bénédicte Nzola Ntima touti mpenza kolanda na bokeni nde mama Bénédicte Nzola Ntima lobi na biso chauffeur alingaka drink alingaka gege nakosenga no mpenza chauffeur liboso omela drink wana zela na osisa mosala na yo okomela gege na bamama basi ya bachauffeur bana ya bachauffeur mpo tomona bachauffeur ebe bazala so na basi na ndako te toyebi te so ezalaka nini natuka bino na bino bana ya bachauffeur na basi ya bachauffeur liboso papa bino meka mpenza kokomisela papa na bino eloko moko ya kolia eza propre te papa ntafunaka na nzela ata mpona biso moko bapieton eza mpe propre te toliaka na nzela donc bana bino mpe bachauffeur eza le même cas okoki olia na nzela te lia na ndako soki komela ata apres mosala ekozala mpenza malamu soki mpenza bochange tosali mpenza makambo moko ekozala mpenza malamu émission na bino changement de mentalité mpenza tokomi deya kokóma na suka na émission na biso ochange mpenza mentalité toza wana mpona bino ko bino kochange mentalité ngala change mentalité ye pas changer
po ville Kinshasa mo ebonga to pe kuma malamu ndenge tolula nde tolula bamboka baninga mosusu baville mosusu nde tokomisa mpe mboka na biso mama Bénédicte Jolantima tokomi na suka na émission na biso mot de la fin na wana basalutation na wana banani mot de la fin na nga na koloba boye na bachauffeur na baroulage bameka mpe kochange pour ceux qui changement de mentalité koti par roulage ocréé sur embouteillage te akosala mosala na ndenge esengeli to mpe chauffeur changement de mentalité koti tomona batida pamapamba te tomona banini makambo mosusu esalama na boulevard wana te pamapamba donc merci mama Patricia merci mingi napesi mpe merci na balandi nyonso ya Espoir Télévision napesi mbote mingi na baconfrère na nyonso ya Espoir Télévision napesi bino mbote napesi mpe basalutation na baami na nga nyonso napesi mpe mes condoléances na famille na grande famille mobimba ma grande famille napesi bango mes condoléances. Merci beaucoup Maman Bénédicte. Balandi Espoir Télévision tokomi na suka na émission na biso. Ndeko chauffeur outi kolanda ndenge nini basengi na yo osala to mpe nini okoki kozala lolenge nini okoki kotambusa motuka na kati na ville na biso na bandeko baroulage tolandi mpena nde Maman Bénédicte auti koyebisa biso ndeko roulage tika système ya madesa bana mpende ezokomisa mboka mbuteyage ezoyinda na mboka likolo na yo lokwa madesa bana change mpena ndeko chauffeur liboso ya kobima liaka deja epa na yo bongamaka epa na yo respecter code de la route kozanga mpe permis de conduire tokoyelakisake yo ndoza mokumbi motuka en tout cas penza bandeko bachauffeur kochange esala biso penza kitoko pende kosepelisa biso esalaka malamu namoni bongo mpe ministre ya transport tosengi nango papa mpe omeka mpe kotala likambo ya bachauffeur mpe ya mosusu bapres ezovarie tout le temps mpona makambo etali carburant kotika bana nango te mpenza meka ministre ya transport en tout cas mpenza bolakaki na biso to mpe bolobaki na biso bobika soki so de moto esili bato ya moto bakomata te likolo mais en tout cas ya kokamwa ya pasi mpenza ezake bato ya moto bakomi komata ntina so de mouton voire même accident esalemaki mokolo ya lobi na debonome en tout cas mpenza esalaki nga mpenza somo nga moko nazalaki wana mpenza a live nazomona en tout cas mpenza papa ministre tosengi nao mpenza omeka kolandela bomeka na kostope mpe bawewa na kati ya ville ya Kinshasa mpenza moye eza te malgré tout basungaka biso na transport mais bango mpe baza la base ya bamakambo mosusu tozosibir yango wana tozosenga mpenza omeka mpenza kosunga biso papa ministre yango tonga tosenga na bino mpenza na bino mpe bachauffeur awewa borespectaka mpe babande na bino esika ozali tele mpena nde bozotinda bato mosusu na lilita avant mosu atiki bana na ye atiki bapara na ye atiki bandeko na ye otinde mpena na lilita likolo ya presse borespecta na bino code de la route namona mingimingi bawewa bayebana na bao code de la route te bazoyokola bamoto wana ka ndeko na ayebi alakisi ayekola ntuka mpena papa ministre pomeka mpenza koyebela likambo wana merci beaucoup na équipe technique Espoir Télévision mobima merci na nzambe tata mpe babandai na biso émission tosisi mpe na kimia nabosani te bongo famille ekili mobima napesi bino bamoto eza famille ya pati lekili mpasi pati lekili alobela nde yango wana namoni bongo papa nanga Patrick lekili papa na patricia lekili en tout cas mpenza omwana o mpenza en tout cas papa je t'aime beaucoup papa to nalingaka yo mpenza makasi nabosani te bongo DG nanga DG Patrick mpenza en tout cas mpenza formation ya 2 semaines eloba nango Christela Kanko en tout cas mpenza napesi bango makambo bamona te mpe bato baleli banini koma en tout cas mpenza bambote nango papa nabosani te Sami Lunga mpenza cameraman ya makasi ata lelo namoni yo te mais en tout cas mpenza nalingaka yo makasi ya bambote no place kozali nabosani te Toto Enyongi mpenza na lelo mpenza fort ndeko na kati ya mosala napesa bambote na yo mpe Maman Bénédicte napesa mbote nabosani mpe te bino balandi ya Espoir Télévision jamais nabosana bino napesi bino bambote namona bino nde bozosouetenga babonne guérison na bafacebook en tout cas mpenza esalaki pati lekili mpenza bien nabosani te na grande sœur propre Stéphanie lekili yaya na pati lekili alata voile na age esengeli en tout cas mpenza yaya nanga exemple à suivre baleki tu boolanda bambote no bisika ozali na mobali no bongo Arsène Kabuyaya namoni bongo bana nanga nalinga mingi Davina Kabuyaya na Tutu Kabuyaya bambote na bino mpenza bisika ozali bandeko balandi kotikala toujours branché na Espoir Télévision nde tokutani bongo na mikolo mizali koya